chauffeur ezali ba chauffeur ne bakendaka tula biamba ake aba 12h 11h ne bango ne bakendaka tula noir ake tula noir kozonga na ya bombe ba client ayoka alisi mutu te surtout ba chauffeur akowa avant bimala ne ta mutu na ete ayeka mama ozo meli babangi na ye meli basodolo na alala ina wana mutu na ye ayeka mama la to mama oyo wana foi mutu ba ale kota te beno bula kuna ala ne ta frente ala ne ta bapine na ndenge zate yo mama bimi na nzela roulage musala roulage zaka mbongo roulage ayaka kobula lokola biso ba chauffeur ayaka pona ko contrôler circulation te na kilia wazaki kilia kufa kilia ate kilia wamemie na hôpital kuna kio kufela na hôpital mtamoto akufeli si place apanza mtu bongo nyonso ekitina mabele makila nyonso etomi na terase kuna papa bokolo na nga akufi na tena yo 207 poto ke combien na kinkol chauffeur 207 azomele diaba na misu na ngai bayebisi nga te nibisi mesa na ngai ozomele diaba na volant alobi tomelaka po tozwa maîtrise. Qui sur place mais selon formation vous pouvez monter ici du moteur et tu depuis 14e kuna et si le frein ti et combien on a 16e moto balo qui ça va kilia et même na ba kilia sur place chauffeur moto akufi des personnes en même qui va que kufi à l'hôpital ya wana to sengi na ba cause autorité compétente to sengi la gouverneur ya ville to sengi la ministre ya transport gouvernement sikango ebimi bameka kozwa solution pour la badesa eseto ebela mitu kozobula sans frein sans rétroviseur clignotant bayebaka te roulage mosala roulage ezaka mbongo roulage ayaka kobula lokola biso bachauffeur ayaka mpona kocontrôler circulation te ayaka kaka koluka 500 000 francs na poko azima 20 000 francs akenyesa bana nyonso eza autorisé pa bango bakosala nini sikoyo ndenge situation esalami ezali esengo te ezali pasi papa esali biso pasi toza na esengo te parce que oyo auti okufa bango misato baza baimprimer bakongole lokola biso bandeko na biso makila ya biso tosepeli te ndenge bakei ezosala biso pasi na motema nakosepela moto ntina mwa maloba na oyo bakotambwisa motuka na lolenge moko lokola bakotambwisa motuka lokola bamoni nzela ngo ekomi ya bango nakosi mutu nyonso chauffeur nyonso conseil avant obima motuka moto ata velo yo moko contrôle nanu frein ezali biloko nyonso technique bakangaka bango bato mosusu baka kokondane oyo leta azotransase bango mais contrôle technique eza nécessaire surtout mpona badesa eseto mais pour le moment tomonaka yango lisusu te yango tosengi na bakonzi bolala te bosala contrôle technique na mituka nyonso ezocircule na bino ya Kinshasa mpona kobatela population na bino sino tokosila biso nyonso bato bakotambwisa papa nayebi so kuiti na Kinshasa ekomi autorisé jamba koloba te bapolition ozomona nyonso commerce na bango ekomi jamba nazosenga batala makambo makasi agene sobono ezosala epasobe eza miliki kwa bandeko mela kati mela kafe mela miliki no tika gege likaso ezali tika gege tika zodoro tika gene tika komela soko oza liboso ya volant tika papa omemaka bato zela mpe toki bato tika nyonso wana mpona kobatela milimo ya bandeko na biso formengake akufi ove na so tobulaka na ye moto baformengake ve batutie awa kotali meteme na zwi keshe na ye etala monike batutie awa na motu oyo etali tanzani monike mituka batundi awa kobeta biso mo lisolo moke ndenge babetelo lisolo lolenge tali makambo esalamaki lolenge tali obeta mwa lisolo bon mutuka oyo desanseso oyo bande koya malembe jipe ali na nsima nango nde etuti yango nde batuti sikoyo moto ya moto azalaki na cliente mo na nsima donc eke na kiti apesa mbongo ale mutuka bien sikoyo etuti sikoyo moto ya moto ekoti na kati ya terase nde koseretrouve kotelema c'est-à-dire que 207 oyo eza ye moko te eza ne motuka mutuka ekoti na nsima
alenda tuti aleskota pression le kimakasi donc vidéo qui tourne dans ce tout tié de ba tuti mo muta moto azali na mayo ya contrôler sa côte a donc en fait mutuka wana etuta ki mutuka oyo déjà ekimi ta tomber victime ezali 207 siko 207 eloko nini esali te po pe ayeba kotuta bandeko ya moto bon moni mutuka ba 207 oyo on technique mais à bien donc après ma fois landela ba patron ba landela ba 207 te ezanga ba frère bien que ba mutuka nango wana ezaka bien que na mutuka tambola de bouger na kati donc moi les gars donc eso tout ça qui fort donc il faut landela mutuka des autres bien ça donc la mutuka oyo créer ba 207 na mboka makasi mais mande côté ba 207 tata moni que mutuka ko na moi ampani mokia ko linga te kende kuna ko perdre mosala donc ba wali ko mbongo bata ba mbongo na bango ok via mutene c'est ça que mutuka so mutu akei so côté ba ndeko ya o bazota musa mutuka na déjà de nini baza la plus grande nzela bango baza la plus grande bata mutuka na bango bazo bima nango atambola ka te posa mbongo bata pelo ko tambola nango ezala bien quoi que le bien asoka de siko tene pelo ko boy abimaki na ye mais asi judo te azi to ya kimi na ye so ba kangie mais bien muteke na perte mutuka pe ba tibina porte ba perdre donc bebe bata la mutuka na bango bien ya na ngai surtout ba chauffeur ko wow avant bimala ne ta mutuka na ete ayeka mama obeso ameli babangi na ye ameli basodolo na alalai na wana mutu na ye ayeka mama na to mama oyo wana foi mutuka ale kota te beno bubula kuna alandela ta frente alanda ba pinela ndenge za te yo mama bimi na nzela tana ko bimela mama ko so nsam na 11h fo inside le so depuis kuna so depuis papa bibi ba inosa ba kufika we ka pamba bu na pesa kosela ba chauffeur avant bimala nyano na mutuka na ye pe a contrôler ba pour ana milima ba na kati biso moko mpe il faut que obi contrôlera mpe banini babana bachauffeur oyo balinga biso bachauffeur ya moto te yo moko nanu avant nzambe abatela oyo ifomisani omibatela olanda kozala sir te ke na confiance ya nini abane na yo apesa abane confiance te biso moko mpe tomitambolaka na bien otambola na banini ekenge oyebi rétroviseur ebele na nsima kotala eloko nini esala nini elanda ngai chauffeur oyo ezali bachauffeur oyo nde bakendaka tour ya biamba ake na ba 12h 11h wana nde bango nde bakendaka tour ya noir ake tour ya noir kozonga na ye abombe baclient ayoka alisi mutu te aye mpe na bale aramase olek na biso peut-être moi événement on se décale nini événement na par rapport penda eleki chauffeur na bal collègue na biso pe na nini na bal olanda imprudence ya collègue akoti ibora rapport abima ye mais mutuka lenda na nini na bal infuna ye asikive ye na asikive ye te olanda bayambani iloba nde kozala nini mpona bachauffeur oyo bakotambwisa motuka boye bachauffeur ebele bazali na bango banani bavoyu bakuluna bafazer nazalaki namona ntango esali me na banda oleka na kilia natelemi na mosika nde barenseigner nga bamasa oyo bazala mwa si place ntango makambo esalema naleki natundi moninga moko alisinga no monteur azala na bandi nde ezalaki omemi mutu oye na eti na destination okitisi ye abimisa mbongo apesa yo me chauffeur oyo ya 207 oyo abanda ya na bali makasi ntango ya na bali makasi liboso kuna amoni ke baroulage batelemisi bamituka misusu ipareke nayoki bayebisi asimbi première fois amoni esimbi te mpo akeboma baningo baliboso nde aye pembeni awa ntango aye pembeni aye kozwa monteur na pembeni anda akitisa kilia liboso akitiaki deuxième nde baramase bango mibale sikoyo nde esalamaka entre bino na bachauffeur ya 207 boyokana te bon mpona mona mpe surtout toza biso biso bachauffeur ya moto bango mituka me bachauffeur ya 207 bazala na baesprit moko boneti ya badiable mpo baza na baesprit mutu oyo ozokumba 207 magasa na chauffeur ya moto ntango omoni nga naza na erreur moko boye yo oza chauffeur nga mpe na mutu naza monteur te mais omoni moto na moto koko frene
nete baya kala mbangu soki roulage ya TMC ya kangi bandi omona bolingi bo traverser mais yeso aza na ligne ya munene aoya kala mbangu tire aleka mais tour ekomi ya bino bango bazela te abakame balobaki yango bino mpe botambolisa yango na ndenge mwa mabe yango bino nasolo bino tu bozaka ndenge moko bango nde mabe eleki makasi maresa toza ndenge moko ya bino aluka ya famille mbonga mpe naluka mbonga me natake na kati ya nzela boyoka nde ezala te mpana pesa mpe litiere na bino nyonso sikoyo ndenge otambwisa bongo pesa mpe bandeko chauffeur ya moto nyonso mpe bandeko ya chauffeur ya ba 207 nyonso opesa mwa conseil po ete biso totikali ya toyeba komibatela mpe conseil eza kaka ntango obima na nzeli mpo verifie moto mutuka na yo eloko oyo otambwisana na lie public population etambola makasa eza accident ya moto mutuka me mokolo mosusu mpe ezalaka ya mosu omona moto ya mutuka aramase pieton moto ya moto aramase pieton excès de vitesse mpe eleki nde yango esaisaka makambo wana naosenaka to bando okumba biloko na biso tokumba bato na ndenge ya respect moto bachauffeur mingi bazomela avant mosala me bamela osilisi mosala omelela mela na ndako bamela na kati ya mosala mosu na kati ya motuka atomona gene moteur na poche ya gene conseil ndenge wana. Merci. Toza na 16e mairie résidentielle. Vraiment tout le monde est événement moko ezalaka te masa na ngai. Laso 207 bomoni eziki ezouta boye. Ezoya na mbongo makasi chauffeur ya moto aza na bato mibale azokitisa bato awa. Ezoka nde motu moko azokita po okota boye azolinga mpe sembo. Siko 207 ezoya partir kuna mbongo makasi seka azalaki na ele wana kuna. Adebio bamutu kwa nayebi te so bando kolanda nini mbangu mpenza. Aye penza lokoti chauffeur ya moto na client azalaki na moto déjà na oya kitaki bango nyonso bakufi sur place bandeko ya moto bazalaki kotambola to bazalaki ya kotelema te chauffeur ya moto azoya na moto azalaki na baclient na ye mibale client moko banda kokita na 16e amemi bango parti ya zambi azoya na bango awa na 16e mairie résidentielle moto moko azokita na motel kikine atelemi mpo wana kita atelemi mpo wana kita sikoyo 257 ezoya mbangu kuna ezoka parti ya kuna ezoya mbangu nde bomoni yango boye ezoya mbangu soki eza na frente ndenge eza boye bo bandi kokanga fo ya parti ya kuna ezokanga frente ata moke ti ndenge ayo ekoma chauffeur ya moto wana azokitisa deja motu moko po babe sembo ye banoko ye lokoti na client na oyo akitaki deja na moto na chauffeur bango nyonso bakufi moto ezoloba na yo boye donc yango wana eza na canal yango wana na motu ya chauffeur nauti na hôpital chauffeur akufi mbana basana mibale nyonso bakufi sur place mwasi moko nde abanda obima makila mais touti kuna na pesa balobi akufi. En tout cas, nous avons salami kolobani ni pona ba chauffeur a desa c'était ba kokuma mituka na lulenge moko ezaba maloko ya buzo. Yaya uniquement eloko ngai nazo senga na président son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Béton. Eloko nazo senga papa il fallait ba 207 nyonso yelonga na nzela. Po ba shiba 207 ba série ya Kabila ba telemela ki ba mituko makasi mituko ezana ba frente. Bidé eloko ngai nazo mona ya pasi ezani. Par rapport à mituko il fallait que landela ba relation na biso ezana mboko. Bolandela ba mituko eloko liboso mituko vraiment neti ba 207 soki ezana ba autorisé ni ba lete jamais kobima na nzela te. Bébé, nous avons dit que la bouche c'est la misala ezana ba frente. Bazo bomba biso na sepeli na son excellence Félix Antoine Tshisekedi, mon président que j'ai choisi. Ba bitu ko nyoso elungo vraiment elungo na nzela elungo lokwa ba bisi déjà ya vilaya ba transport koti et puis ça la misala ba 207 nyoso ngai na moni papa mokolo na nga akufi na kema ya 207 poto ke combien na kinkol chauffeur 207 azomele diamba na biso na ngai bayebisi nga te yebisi masa na nga ozomele diamba na volant alobi tomelaka po tozwa maîtrise lobi me diamba oyebi kesalaka retour tous les chauffeurs 207 nyonso azomele diamba tala sikoyo ndenge eloko esalami papa na ngai naza na mpasi makasi nde nazosenga président na biso andimele biso alongola vraiment na biloko ya nzela 207 elongo mpenza na nzela vraiment elongo na nzela difficulté transport ekozala yaya toza na bamituka ebele ya batransport eza ebele bie na ngai transport eza ebele ba 207 ekozala nango me bakontrolaka bafrein kasi contrôle technique eza na bacontrôle technique te eza na bafrein te eza na baretroviseur te mituka
mobimba ezotambola na nzela etambola sans rétroviseur ezotambola sans rétroviseur zela komona bamituka wana ezotambola ezana ba rétroviseur te mais roulage mosala akosala yango mutuka ekondima te aza na rétroviseur te akomona nsima ndenge nini papa yango nde tosengi son excellence Antoine Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lobele biso bazosilisa biso nyonso bato ya moto soki omoni na miso na ye ndenge moto wana akuti ya bilini tsopo yango wana na se yango wana nakolinga papa akoma wana omona yango wana mpenza makila eza na désordre papa na ngai bongo botalela biso bato oyo vraiment bato bakofisi place bango nyonso misapi vraiment toza na place makasi yango nde omona bachauffeur basiliki yango moko bandi kosopa essence nde omona ezwi moto boye yaya atie vema oyo osalamanga nazalaki mutuka euti boye euti na vitesse ezalaki na bandi ana suka kuna mutuka eya na vitesse mutu moto atemaki anoki okitisa kilia akonte mongo apesa mutu moto mutuka ebimi na bandi ana alokoti mutu moto mutuka tilia ekonda mutu moto kuna mutu moto apanzani mutu si place akufi si place chauffeur oyo akimi receveur akimi bakilia babimi bakiti ti mutu moto oyo basoda baye bamemi yo na hôpital na kilia wazaki kilia akufaki ate kilia bamemi na hôpital kuna ki okufela na hôpital mutu moto akufeli si place apanzani mutu bango nyonso to ekiti na mabele makila nyonso etomi na terase kuna esalami na 11h40 ebemo esalama biso kobakia en tout cas eza mutuka esilaki frein to ezalaki kaka kotambusa mbango na bango batambusa esilaki frein ndenge oluka kutu frein ndaka azaki kuna yesu amonaki so abimaki ate so abimaki ate so abimaki kutu pardon so abimaki kuna te alinga tutana na camion amoni ezala te yango abimeli awa la abimi ya muta moto alinga mpe alinga etia mukeka muta moto kili apesala mbongo bepo kiliaka itanaki muta moto azalaki awa moto kutu epanzaki mitraille moto kasekeye eyebani te moto ezalaki na moto ya moto azalaki ye moko to azalaki na bakliya mibale donc bakliya mibale na bango mibale bakufi sur place mpe mosusu aki okufa muta moto nde mutu akufi sur place bakliya mibale baki okufa na hôpital donc bango mibale bakufi na hôpital sikoyo okoloba nini mpona bandeko oyo bakotambusa motuka na lombango to bakoyeba ndenge nini te akotambusa motuka na place okola nini mpona bango papa bango bamisala baoloka bato baolelaka nzela vitesse eleki bango autaki banda kuna aluka fre ya oluka ifala kende ndenge kuna so akende osa accident na ndenge nasala ndenge namoni mwaita yo tuta oyo conseil nini yo kopesa bango to baoyo no basala accident te conseil nini okopesa bango conseil boye papa badiminue ka bavitesse na bo batika okuma bambangu bo ka bapesanga na oyo étroviseur fra kutu fra malume eza yango te oyelela mpe banzela ndenge bosi komona oyo ezali motu ezali nde crâne ezali crâne ya moto bino mo bomoni ça fait vraiment mal et pas promesse que moto ya moto donc c'est ça les crânes kila yango wana mpe makila na ye